Luka mokapo ya motoba. Mokolo moko ya kopema, Yezu na bayekoli na ye balekaki na elanga ya ble, bongo bayekoli na ye bazalaki kobuka ble, baniki yango na maboko mpo na kobimisa mbuma mpe balei yango. Bafarize mosusu balobi na bango: Mpo na nini bino bosalaka makambo mibeko na biso epekisaka na mokolo ya kopema? Yezu azongiseli bango: Botangi naino te makambo Davidi asalaki ntango ye na bato na ye bayokaki nzala? Akotaki na ndako ya Nzambe, akamati mampa oyo batiaka na mesa ya Nzambe, alei yango mpe apesi bato na ye. Nzokande bakokaki kolia yango te, kaka banganga Nzambe bato bakoki kolia yango. Yezu alobi na bango lisusu: Mwana ya moto azali mokonzi ya mokolo ya kopema. Mokolo mosusu ya kopema, Yezu akoti na ndako ya losambo mpe abandi koteya. Moto moko azalaki kuna, loboko na ye ya mobali ekufa. Balakisi ya mibeko na Bafarize bazalaki kotala Yezu na mayele mpo na komona soki akobikisa moto na mokolo ya kopema, mpo bazwa nzela ya kofunda ye. Kasi Yezu ayebaki makanisi na bango, bongo alobi na moto oyo azalaki na loboko ekufa: Telema, yaka awa liboso ya bato nyonso. Bongo atiki esika azalaki mpe akei kotelema wana. Na nsima Yezu alobi na bango: Nazali kotuna bino, mibeko na biso epesaka nzela ya kosala bolamu na mokolo ya kopema to kosala mabe? Epesaka nzela ya kobikisa moto to koboma ye? Yezu atali bango nyonso na nkanda, bongo alobi na moto wana: Tanda loboko na yo. Moto wana atandi yango mpe loboko na ye ekomi malamu. Kasi bango basilikaki mpenza mpe babandi koyokana mpo na koluka likambo bakoki kosala mpo na Yezu. Na mikolo wana, Yezu akendeki epai ya ngomba mpo na kosambela Nzambe mpe asambelaki butu mobimba. Tongo etani, abengi bayekoli na ye mpe aponi bato 12, apesi bango nkombo bantoma. Simoni oyo ye apesi nkombo Piere na ndeko na ye Andele, Zaki na Yoane, Filipo mpe Bartelemi, Matayo na Toma na Zaki mwana ya Alfeyo mpe Simoni oyo amipesa mpo na mokili na ye, Yudasi mwana ya Zaki mpe Yudasi Iskariote oyo atekaki Yezu. Yezu akiti ngomba elongo na bango mpe atelemi na esika moko ya polele. Bayekoli na ye ebele bazalaki wana, na bato mingi bawutaki na mokili ya Yudea mobimba, na Yeruzalemi mpe na bamboka oyo ezali na bipai ya Tire na Sidoni, penepene na mai ya monene. Bayaki mpo na koyoka Yezu mpe mpo abikisa bato bazali na maladi. Bato oyo milimo mabe ezalaki konyokola bango mpe babikaki. Bato nyonso bazalaki koluka nzela ya kosimba ye, mpo nguya ezalaki kobima na nzoto na ye mpe kobikisa bango nyonso. Yezu atomboli miso mpe atali bayekoli na ye. Bongo alobi: Esengo na bino bato bakelela, pamba te bozali bato ya bokonzi ya Nzambe. Esengo na bino bato bozali na nzala sik'oyo, Nzambe akotondisa bino na bilei. Esengo na bino bato bozali kolela sik'oyo, mpo bokoseka. Esengo na bino soki bato bazali koyina bino, kobengana bino, kofinga bino, mpe soki balingi koyoka nkombo na bino lisusu te mpo na Mwana ya Moto. Bozala na esengo mpe bosepela mokolo makambo wana ekoya, mpo lifuta monene ezali kozela bino na likolo. Pamba te bankoko na bango bazalaki konyokola basakoli ya Nzambe kaka ndenge wana. Kasi mawa na bino bato ya mbongo! Bosi bozwi bomengo na bino. Mawa na bino bato bozali na biloko mingi sik'oyo, bokoyoka nzala. Mawa na bino bato bozali koseka sik'oyo, bokozala na mawa mpe bokolela. Mawa na bino soki bato nyonso bazali kokumisa bino. Bankoko na bango bazalaki kosala ndenge wana na basakoli ya lokuta. Kasi ngai nalobi na bino bato bozali koyoka ngai, bolinga banguna na bino. Bosala malamu na bato oyo bazali koyina bino. Bosenga Nzambe abenisa bato oyo bazali kofinga bino, mpe bobondela ye mpo na bato oyo bazali konyokola bino. Soki moto abeti yo mbata na litama, pesa ye litama mosusu. Soki akamati kazaka na yo, tika ye akamata mpe simisi na yo. Pesa na moto nyonso oyo azali kosenga yo. Mpe soki moto akamati biloko na yo na makasi, kosenga ye yango te. Makambo oyo bolingi basala bino, bosala bobele ndenge wana na baninga. Soki bolingaka kaka bato oyo balingaka bino, bokanisi ete bakotonda bino mpo na yango? Ata bato ya masumu mpe balingaka bato oyo balingaka bango. Mpe soki bosalaka malamu kaka na bato oyo basalaka bino malamu, bokanisi ete bakotonda bino mpo na yango? Ata bato ya masumu mpe basalaka kaka ndenge wana. Soki bodefisaka mbongo kaka na bato oyo bino botie mitema ete bakofuta nyongo, bokanisi ete bakotonda bino mpo na yango? Ata bato ya masumu mpe badefisaka na bato ya masumu mpo bazwa mbongo oyo badefisaki. Kasi bino bolinga banguna na bino, bosala bango bolamu, mpe bodefisa bango, kasi botia mitema te ete bakofuta nyongo. Bongo bokozwa lifuta monene mpe bokozala bana ya Nzambe ya likolo, mpo ye asalaka malamu na bato batondaka ye te mpe na bato ya mabe. Boyokela baninga mawa lokola Tata na bino ayokelaka bato mawa. Bosambisa baninga te, mpe Nzambe akosambisa bino te. Bokatela bato etumbu te, mpe Nzambe akokatela bino etumbu te. Bolimbisa bato, mpe Nzambe akolimbisa bino. Bokabela bato mpo Nzambe akabela bino. Akotia na basaki na bino biloko mingi penza, akofina mpe akoningisa yango mpo etonda meke. Nzambe akokabela bino se ndenge moko lokola bino bokabelaka bato mosusu. Yezu alobi na bango lisusu lisapo oyo. Moto akufa miso akoki kolakisa nzela te na moto mosusu akufa miso. Bango mibale bakokweya na libulu. Ezali boye te? Moyekoli aleki molakisi na ye te. Kasi soki moyekoli asimbi malamu mateya ya molakisi, akokokana na ye. Mpo na nini ozali kotala mwa eloko moke oyo ekoti ndeko na yo na liso, kasi ozali komona te nzete oyo ezali na liso na yo? Ndenge nini okoki koloba na ndeko na yo, Ndeko na ngai, tika nalongola mwa eloko moke oyo ekoti yo na liso, kasi ozali komona te nzete oyo ezali na liso na yo? Lokuta na yo! Longola liboso nzete oyo ezali na liso na yo, bongo okomona malamu mpo na kolongola mwa eloko ya moke oyo ezali na liso ya ndeko na yo. Nzete ya malamu ebotaka mbuma ya mabe te, mpe nzete ya mabe ebotaka mbuma ya malamu te. Nzete nyonso eyebanaka na mbuma na yango. Babukaka mbuma ya figi na banzete ya nzube te, mpe balongolaka mbuma ya vino na banzete ya bansende te. Moto malamu akobimisa makambo ya malamu oyo elongwe na motema na ye. Moto mabe akobimisa makambo ya mabe oyo elongwe na motema na ye. Mpamba te moto abimisaka na monoko makambo oyo etondi na motema na ye. Mpo na nini bozali kobenga ngai Mokonzi, Mokonzi, kasi botosaka maloba na ngai te? Moto nyonso oyo ayei epai na ngai mpe ayokaka maloba na ngai bongo atosaka yango, akokani na nani? Nakoyebisa bino. Akokani na moto moko oyo atongaki ndako. Atimoli libulu moko ya molai tee akuti mabanga, bongo abandi kotonga. Ntango ya mbula mai etondi, ebeti ndako wana, kasi eningisi yango te, mpo atongaki ndako wana malamu. Kasi moto oyo ayokaka maloba na ngai bongo atosaka yango te, akokani na moto mosusu oyo atongaki ndako na ye likolo ya mabanga te, kasi likolo ya zelo. Ntango mai etondi mpe ebeti ndako wana, yango ekwei na mbala moko mpe nyonso epanzani.